Mbote mingi bandeko balandi kanek une télévision bino banso bolinga kolanda émission sur terrain émission abino we yambaka batu ndenge na ndenge pona kolobela bongo misala mi bango tope ko accompagner bango na ba descente na bango bongo mokole ya lelo tozongi lisusu lili maleka elongo na grâce dieu mia arc-en-ciel wapi tambi pona bino bandeko balandi coordonnateur ya Kinshasa Bopeto mwana mboka Germain Pinduye mokonde akomi présenter yambo tosola naye otokolobane makambo maike mais matali mingi penza mosala naye na kati ya ville province ya Kinshasa mbote cordon Germain mbote merci mingi tosepeli koyamba na émission na biso yo pe topeso matondi pona koyamba biso mokolo lelo esika na ya mosala wapi tolingi tobeta masolo etali penza yo Pespino Longonia, Mingi, na lukumo bo pesinga, pona mata na etando, pe na kuka kusolola na bana kini, ba mama, ba papa, bilenge, na likambo etali, emoneli ya papa na biso, gouverneur Gentili Ngobilambaka, emoneli na ewana nde bengami. Kinshasa Bopeto yepe aboyaki kosala mosala na ye moko aponi moko abino na kombo ya Germain Pundu pona koka kokamba masolo na misala oetali Kinshasa Bopeto yambo tokota penza na ba detail ya Kinshasa Bopeto coordonnateur Germain bayimbo kabalandi bayoki yo kasi senge bayeba coordonnateur Germain auta wapi abimela wapi politique matope na banga mu mususu bimela pe komona yo kaka bayebi yote se basusu bayebi me ba mususu pe bayebi yote o se présenter et pay wapi obimela na sali ba kelasi na ngai na Lubumbashi na Katanga po na tango ya maréchal Mobutu moto moko te ya leta azalaki na misala na na province na ye biso tozwaki chance ya kokende Katanga nazali nano na 4 ans pe na ye kouta Katanga kozonga Kinshasa na komi deja na diplôme na ngai ya université nasali ba étude ya sciences politiques et administratives to nasilisaka avec distinction pe nazalaki retenu pona kuka kozala bao ba bazaka pembeni ya ba balakisi babenga bango ba professeur assistant na kikosala mosala na awa na sidep na professeur Lotoi Rex Lotoi o azali lelo professeur ordinaire na Unikin nazaki assistant na ye simawana na en tant que fonctionnaire na sali kaka misala ya misolo ya leta na bandaki na ministère à budget comme vérificateur des dépenses engagées na vandi wanati na ke na détachement na RVA régie des voies ferrées eska na zalaki assistant ya DG na longwe na régie des voies aériennes na zongeli bolingo nanga akala me misala misolo ya l'état boye na salaki comme conseiller financier ya Henri Mova au Batunyo Sobayebi na salaki comme conseiller financier ya docteur Machako Nzambe abatela molimo nae na salaki comme conseiller financier ya Pierrette Guéné ou azaki ministre de la culture na salaki comme conseiller financier conseiller en charge et encadrement peu suivi des recettes na ministère à budget pene pene ya Pierre Kangudia ti na tango esepelaki na Gentili Ngobila mbaka aloba ayaka toya oya kovanda na baningo nga na ponaki po tokambusa misala ya tokoli tosalisa Kinshasa ebongwana na bokuse Germain Pundu ewana asipresente Matondo mingi bandeko bandi bino mokobolandi présentation ya coordonnateur ya Kinshasa Bopeto bongo to kote na ba détail penza liso na biso oyo poto tambu sa micro coordonnateur betela biso na bilan ya Kinshasa Bopeto mikole l'équipe ou te kofete inana Kinshasa Bopeto bilan nango positif to négatif
nanu avana loba positif to négatif na ngena sala mo correction ichaza bopeto to feta kiti parce que piso na mo sala o papa Jean-Pierre bila petit piso jour de fête et à la carte même commémoration il y a une année to commémorer que mo na mo sala hein to loba ki le 19 octobre wana samedi et lundi le 19 octobre tout ça là un bopeto spécial hein to benga kiambo 11e journée bopeto 11e journée de Kesalaki kusangana na une année à bopeto fête ya nini pour mbappé na me komi peto to zo lukake alors to chaki te côté to chaki fête te to lubaki to sala kolona babana ki babana ki sale sala to kishasa o mbumba bande ko tele bayaki to monaki bande ko ya sep kongo bande ko standard bank bande ko ya roban bande ko ya rotana bande ko kili smell régie des eaux bande ko kili kisala ki mbumba kona ya kisa kona kukoloana o ezali tv na tangi bakoleka na epa na bino kokuta mpona publicité me bazalaki ebele mpe bazali ebele o bazolanda na bilan positif to négatif nakoki koloba ke bilan lelo ya kishasa bopeto ezali positif na sens nini positif na sens ke ntango lisolo ya kishasa bopeto ebandi boyebaka yango bovandi liboso ya coordonateur azali moto oyo guverneur apesi mission ya kobunda mpona defi ya changement de mentalité moto alokotaka bikunde ezali ngai te kolokota baekunde ezali ministère ya environnement et salubrité tout un ministère qui existe na ministère wana tozali na Raskin po azali régie d'assainissement de la ville de Kinshasa biso coordination mosala na biso ezali ndenge tata gouverneur alobaki ke salité euti lola te euti lifelo te euti likolo te ekoi neti mbula te salité oyo tozomona na kati ya engumba na biso ezali moko ya bakinoa nde atiaka yango na yango oyo alobaki soki toza kotia engumba ya biso salité engi kolobake na kati ya bongo na biso salité ezali yango wana mpo tozala en harmonie na fulu oyo eza na bongo ekokana na oyo ekozala nzinga na biso nde kimia ekoti sikoyo mpo libanda ekoma peto kati ekoma peto mpo moto omonaka alataka kitoko azali peto ndako na ye peto moto ono komona mpe makambo na ye ezaka peto alingaka corruption te alingaka tribalisme te alingaka népotisme te alingaka clientélisme te alingaka makambo ya siese te nde moto ya peto okomona mpe mpo na ye bopeto ya libanda eza lisusu eloko ya makasi te mpo azali deja en harmonie avec son intérieur kati na ye ezali peto yango na gouverneur alobaka kishasa bopeto c'est un défi de changement de mentalité nde eloko bakinoisa bakinois bakomprendre baloba te ole bolokota bozoyela biso masolo tokoki kolokota ndenge tolingi soki kati ebongwani te libanda wana tokotia bamiliare ekobongwana te mpo mama oyo azoya amoni masapa ya mai esika oyo na ndako babuki toilette baza kolekisa zongo enene eleki na terase mama ye atandi tomato na ye likolo wana atandika etoko atandi tomato ezali guverner nda ekotana me soki mama wana abongwani akoloba te na banda akotia ata mesa
toza ba mama mitano tokote la papa oyo papa boni boni zongo enene na yo ekomi libanda eh, na mopepe o biso tokobela ekokene na biloko bitumba oyo ngai wa bino na zali na yango pene ya papa gouverneur ezali yango wana un défi de changement de mentalité misala o bokomona coordination za kosala ezali misala pédagogique misala ya ko sensibiliser pour ba congolais ba kino na ba kinoa balata ikambwana na yango mosala ya mbongwana ezaka mokolo moko te nde toza kuluba bilan wana ezali positif na sens que lelo tambola na Kinshasa kenda ta na Kinshasa ni asuka suka suka kuna kuna vraiment asuka oye kangama na ba Congo tuna Kinshasa bopeto eza nini bakoyebisa yo Kinshasa bopeto pona kuyebana nango pona kobanda kolamusa kino na kinoa ebandi kosalama po tokoki koloba te ke ba incivique baleki biso na mingi mais incivique azosala ba dega koleka biso bana somi yango wana toza kosenga na Kinshasa bopeto biso moko moko atelema tango mama ya malewa abosani kofuta moto a pusu akomi koya kotondisa poubelle otoche po na yo moto melaki mayi na yo obwaka mulangi moto moko akolobeleta et tango nanu tokoti na interpellation te toza kaka na nzela nzela wana ya mbongwana me nakoki koloba te lelo ke bilan ezali positif à 100% non toza na ba point négatif pe oyo ezali lelo topesaki na chaque commune toza na coordonnateur bopeto toza na coordonnateur adjoint toza na chargé des opérations mais po tokomati na niveau ba quartier bakartier mingi ba coordonnateur na ba adjoint na bango na ba chargé des opérations baza nommé mais population zomona vraiment musala na bango mingi mingi te et toza ko continuer ko lamusa bango toza ko continuer ko encourager tokene na ba réforme po ba oyo pe balingi ko tambola na nzela ya développement te na nzela ya changement te place na bango ezali na kati ya administration publique te nde ba kote mwa ba faiblesse moke ezali eh, comportement ya kinois na kinoa balanda mbongwana kote na biso pe l'état eh, ba oyo bapesi bango bokonzi bazelaka te eh, le président de la république alobaki yango pene ya ndeko na ye gouverneur alobi bambongo oyo bozwaka na bazandu bopesa na bana ba jeune oyo bazali nzinga nzinga ya quartier basala misala ya bopeto me mutu moko pe alingi kondima te kazwaka mbongo ezali bitumba oyo papa gouverneur aza komene butu moi po totire makambo wana au clair hein? E bosala biso confiance bosala gouverneur confiance ke tokokoma malembe malembe na solution bomonaki awa malgré couvre-feu ndenge tomeki kotya mwa lumière na mwa banzela po mpe bakinois na bakinois oyo bamonaka minda na poto bamonaka bo bamona yango mwa moke awa na mboka na biso nyonso eza Kinshasa bopeto merci coordonnateur bayi canal kin télévision pe sur terrain balandi na bokebi kasi lokola naza ngai moko te nako kokonsome te na kati si micro epa ya Lili Maleka oyo aza mpe kaka na motuna sur même sujet oyo tozobeta nor sur bilan na yo merci mwana mboka Germain Pundu azali coordonnateur ya kin bopeto nandaki pe na bokebi nayebi ke ozali mwana bandana na koti mwa mke kaka mwa mke omekana kosembola suivi ezali ndenge nini epai ya baburgmestre na oyo etali kin bopeto po tobosalaka lancement nango me totambolaka pe na bacommune ebele nga mpe nali moko na kati ya bandalungwa suivi esalamaka ndenge nini coordonnateur epai ya baburgmestre na oyo etali kin bopeto po soko otali na entre ya horoscope na koyebisa yango te oyebi
ndengenini komi na minito ezalaki nanu avant ndengenini yakin bopeto lelo oyo ekomi ndengenini soko pusa na ongo ango ezalaka ndengenini lelo ezali ndengenini nyoso na ezali ngamu na ngambu na mezo communale ya Bandalungwa suivi ezali ndengenini mikana ko exception suivi ezali engebene ya ndenge tulandelaka ba fonctionnaire ba haut fonctionnaire nyoso bourgmestre azali numéro 1 ya programme Bopeto na commune nae mikolele kakite na banza bomona ki papa gouverneur abete ki liko fina mesa 9 bourgmestre bazalaka suspendu okoki ko kendo tala lelo na ba commune na bango azako sala musala makasi parce que ngai coordonnateur gouverneur a pesanga makasi na maimatali vision nae na evaluaka trimestriellement donc tous les 3 mois bon mona kape kala mingi te hein mama lili tobeta ki lisusu 3 bourgmestre hein botala oyo ya ngiringiri mongafula et puis na kimaseke to changea ki pe ba bourgmestre pe to kolembate ndenge olobeli mambo vandal to sololaka nande ko gaibene hein azali mutu azape ko sala musala mais bisiko yo ba point noir ezali ba chevalier de la plume ndenge bozali ko ba panzisa bo banga kate kobeta sete bobanga kate kopusana pene ya bakonzi wana ndenge boza kosala epa na ngaboye kokende pe kotuna kabango papa gaibene boni boni ango ango boni boni horoscope Nakatyo malobate wenze ya molar wenze ya molar ezali esika ya tomoni na ba tomoni na bilili mais wenze ya molar pe yebaka ezali marché municipal ezali marché ya biso province te nde ba question nga naza kosenga na cadre ya Bopeto bosala ba enquête ba journaliste bazali un pouvoir important pona défi au changement de mentalité. Bah aujourd'hui c'est basé un pouvoir important dans la démocratie. Boko kende boko eba zandu oyo ekoti saka toloba nazopia kaka exemple. Ekoti saka 10 francs par jour. 10 francs na bakabola kango ndenge ni. Ce qui ekoti esalaka nini? Oya zandu zo sala nini? Pona nini masapa oyo boye kobwaka camion ya mabanga te. Mbongo kende ke wapi? Nde journalisme oyo biso ngai coordinateur Bopeto gouverneur na bino Gentini Ngobila o biso tolingi yango wana bobanga te contrôle na biso pe ya moke moke esalamaka mikanda ekendeke epa ya bato wana po totunaka me mingi mingi bino bapanzi sango pe bofungolaka biso miso tokotaka na ba réseau pe tomoni mwa eloko po tokoki kozala partout te. Vous êtes un auxiliaire de la démocratie, un auxiliaire du pouvoir. En tout cas, je vous invite à ça. Mais rassurez-vous, contrôle les alliés, bitumbo les alliés, bao baza ko changer. Tout ça ko maintenir bango, bao baza pe ko changer te. Ce qui to atteindre to bengaka masse critique. Donc ma benaye eleki gouverneur azanga kate ko beta. Ba musupe ba beta ka bango, bazonga ka nebonga te. Voilà, coordinateur, bandeko bantozo ko bakaka émission ezawana pona bino to rappela biso so bozala mitune to ba suggestion bo pesi et ko komela coordinateur po to eba ko manuela bango to pe ba ko manuela susu mitune na bino to pesi micro na ndeko grâce Dieu mia arc-en-ciel. Moi na mboka Germain Kuna landi yo penza na boke binyonso. Question na ngai za boye. Est-ce que bokoki ko tia ba mesure ya sanction te pona ko réveiller conscience ya ba kinwa? Pour bazo reprocher Kinshasa Bopeto et se focaliser plus na ba sensibilisation na ba enseignement. Est-ce que beaucoup côté ba mesure société pour ceux qui côté ba mesure ya sanction ce ka muta à reprendre conscience linga bwa ka elo ko baté ba ko kanga ina ko futa ya monde. Merci maman grâce Diomi.
Et là, on a connu Koloba, Baloba a toujours autre temps, autre mœurs. Dans Ali, il y a quatre qui démocratie. Oyo biso ba ebo po pesi bakiti. Hein boyoka ka papa mokonzie moko azaka na bandal ndenge mama Lilia lobi azako lubangai nazali mungamba na bino jantini ngobi nazali mungamba na bino ebongo biso ba oyo toza kosala na bakonziona likolo toza banani tozali na nubangamba ya population. Le fait que toza bangamba ya population fimbu ezali pona ba ba e bazako to sate mais fimbu wana na lo lenge ya démocratie fimbu ya ki démocratie fimbu wana eyaka sima ya matea. Bien sûr que bazako loba mon côté asengeli kobosa na mibeko, nul n'est censé ignorer la loi, mais na ba société semi-lettrée neti abiso bato bazali lisusu na culture ya botangi te tozali na mokano o babengi 003 ya 9 septembre 2013 etieli biso bitumbu nyonso na kati pona ba ebaliki kotambola engebene ya mibeko te ya environnement. Alors, mitindo ane pesiti 15 jours ya kokota boloko. Mikolo zomi na mitano na boloko. Ti mikolo tukumine na mitano. Donc 45 ans et 45 jours d'emprisonnement. Amende e bandi na 5 millions de francs. Ti 50 millions de francs. Toza na mitindo wana na tango naza koyebisa yo boye arrêté ce signamé mama Laetitia Oboyebi ministre na biso ya environnement asi abandi misala ya mise en place ya brigade ya salubrité brigade wa musala na ekozala oyo toyeba katango akala ya kotala ba acte nyoso incivique ou ezali contre l'hygiène, contre la salubrité. Mokolo boko vank sa mama Laetitia Kabamba ako betela bino masolo ya mise en place ya brigade, mise en place wana ezali pona mikolo ezako ya. Tozela ki obabenga ka masse critique. Tolobake est-ce que kino azali suffisamment sensibilisé oti kolobango obi abo sensibilisé mingi. Ça signifie que tozo leka na ba TV toza ko vandisai tosali banzembo tosali ba babiloko bomona ka ba acteur na biso ba leki na ba TV kolakisa ke eza malamu eza mabe mais etikali na ndambo a bato yo lobby ba incivique poto majorité ba kinoise na ba kino ba lingi propriété mais bon bazo baby c'est la biso bomoi baza mingi te yo mona papa mobimba aza chauffeur taxi ameli mai abombi molangi pe asubi na molangi ngonge bete olandela ngo to kitana banjela mike mike peste o sensibiliser tant mususu pe to zota la pe bafai oto. Vraiment c'est bon Lili Maleka avant tout côté na chapitre tout na dossier ya Wenze c'est peu na 5 minutes bité Maleka ebisinga tout côté ramba moko donc même atali marché central bozoka en haut déjà lobby tout bité tout le bani pour déjà pessi mbilinga mbilinga avant na opesa na Lili Maleka mais na entamé déjà situation ya marché central ba misu ba mi lobeli tant aux aki na confinement pour na nini te gouverneur azo aki mo tant ngosa musa on peut ba mona ki pena bilili ki tse bo peut aux aki ko kite na terrain na lors ya confinement pourquoi pas bo mi bo misa ki kaka mala moko bo si sa marambu ya propriété ya marché central ke lelo boye bo kanga kanga betala joane ya l'état ozo panza la pe mingi na ba iki Kinshasa ezala ba o ba teki ezala ba teki toto ba sombi ba lobete. Gouverneur, il y a vu la Kinshasa, moi, l'amboka, Gentil Ngobila, Azo Batama, Nassima Kimbo Peto, Nzoka, le Kamchou, c'est en Akatuana, il y a contrat, il y a 25 ans, Oyo, gouverneur, à la signé, à Kabon, il y a Azo Batama, Nassima Kimbo Peto, tu as évité sur les Andéini. En tout cas, merci Mingi, na question, on a pour Naebaki,
mikolo se ba oluka cordon na masolo ezapo na zando bokange mi azando ezali eloko ya esengo eloko ya nsai po na ba kinoz na ba kinoa ba o ba lingi ville na bango ba sepela ke longo a papa gouverneur koloba ah, papa gouverneur o lingi o peto la zando peto le la biso yango petango tozalaki na confinement maman mifi oyo kanga malamu to sukola kizando tango wana tozo sukola ba commerce o kishasa mbelo baki ah gombe community poto na confinement il fallait air wana okende pe kota la zando ndeko na biso maître John o azali chargé de mission à gouverneur azala ki lisu na bureau té il dormait presque na marché central poto buka be talajo ya les alaki anarchiques poto lokotanyo sont venus des écoles et alaki ozo tambola boeti na suka wakadinge fungwa maki boka se fungwa maki bilili ezali oye na presse hôtel de ville okomona yango donc muto akoya na argument ya kolobake pendant le confinement le gouverneur n'a pas nettoyé espace wana a marché aza muto lokuta ezali bato baza koluka komonte population contre l'autorité établie et wana ezali incivisme ezali ba geste anti patrie biso pe toko lobake l'état elle est bienvenue partout mutu moko ko intimider l'état te po asala musala na ye nani yango asukolaka te nani yango akangaka toilette te na kangi po na sukola oyo bato bakomi oloba ifale asukola ndambu ndambu ete kaka asala boye marché oyo depuis etongama boyebisa biso mbala boni ekangami po bazongisa yango na norme marché azali na ba borne fontaine po na mai ya pression eyaka po nsima ya marché basukola na pression biloko wana nyonso ebeba marché aza na ba toilette te ba toilette oyo ezali na kati ya marché bandeko biso tokenda kotala bilili ezali c'est la maladie mais muto oyo mama ozoloba ya 25 ans ezali biso te contrat tokutaki un contrat léonin un contrat au bénéfice d'un sujet étranger na kotanga nkombo na ye te aza na droit ya kobatela bomoi na ye po koexpose ye mpe bakinoa bakoki kokende osolola na ye masolo au moins navandisi nkombo na ye mais muto wana azwi contrat ya 25 ans marché ekomi ya ye na marché wana atongi 104 magasins na magasin moko na ebandeli babande kofuta ye $2000 par mois atondisi bachinois na bato ya bikolo na bikolo bamama na biso bakomi batekaka nsima ya mur de Chine ngobila azoluka mbongo te bao bayebi ngobila bayebika azalaki na moto azali patron ya misala kilikili avant akota na misala ya leta na mikili ya poto ayebaki kozwa mbongo ngobila aza koluka interet publike aza koluka interet ya bamama na biso po ngobila akoli mama na atekaka ngana akoli mama na nga atekaka yo okoli mama atekaka boni bamama bakomi libanda po mopaya aye kotonga bamagasin abongoli zando zando ekomi galerie marchande likambo wana nde toboyaka ntango tolobi toza kokanga tokobuka bamagasin mopaya ake kofunda biso na leta leta na première instance akwesi biso ntango leta akwesi po mopaya azongela papa mokonzi aye kozwa décision oyo ya kokanga mboka mboka mobimba oui confinement ya covid na confinement wana ata misala yango entrepreneur alinga asala ndenge nini tozali na bamesure de distanciation physique et tout tobandaki kozela bamesure wana ekweya po tobanda misala bato bazongi de manière
anarchique. Ce que tu as bien, tu clôturas qui s'en doute. Na batole ya rouge zando mbeza ki clôturé na ngongo tozoloba nde misale sila kala nde batu basi bazongi mais ba anarchiste tozana syndicat moko kuna na kotanga pe komo na bango te bango bazo sala na mopaya wana apiaka bango mbongo na mbongo wana ya corruption baza kofuta ba jeune lelo na mona ki na venir na ngawa ba jeune otobenga ka ba chayeur ba chege na ba chayeur bango nde bazo marché na ba kaliko na monya ta commerçant moko ta allo likambwana o biso ba kinoto community na likukuma to loba kaka likambo moko oyo surtout muto mabalo bi me makambo etali bolamu etali patience pombo ka biso ebonga to linga ngote pona nini. Pourquoi tu as une boca, tu as une boca, tu as une boca, tu as une ben civique. Il faut une boca, tu as une boca, tu as une boca, tu as une boca, tu as une boca, tu gouverneur na biso confiance. To accompagné ye na likambo oyo. Po boko bosa na pete, ke mobilazaki candidat ye mokote. Il y avait une bonne dizaine de candidats gouverneurs y a ville à Kinshasa. Nakati na bango, bao bazwa kite, ba dongolo misu, bazali ebele. O ya tali kamweza malamu, il faut ba bongo lango. Eko mamabe, poso ki mabe leki na ngobila. Ngobila kokwea, bango, na oyo bango bazwa kate, bako zwa kiti, po basalape, eloko te. Na yango bote le melape masolo wana to komi ko bena penza na suka po televizion ezali kambo ya tango grâce 2000 na boku se penza na motuna na yo po to komi ko koma na suka to komi presque na suka bref solution ni ni bozui po na ba vendeur wana ba teka na grand marché ba komi ba chômeur. Merci maman grâce Diomi. Ba vendeur ba teka na grand marché ba komi ba chômeur te pour tout le bac qui est en côté, mobile à outil n'a pas monté. Alors pourquoi pas comme un chômeur? Tozaline a à peu près 5 marchés. Ah, on a qui chasse ça. Oyo, tout fougoli pour Nabango. C'est des marchés précaires, mais ils allient dans le pavillon, dans le pavillon, ils allient dans le tol. Tout ça, boke d'otala, a un arai. Boko mona, exemple moko, et puis boke d'otala na ba rumbu, boke d'otala un peu partout, bisiko otofungoli, na ba marché moussoupo ezala ki akala, neti na ba gambela et tout, to disponibilize ba place. Po pendant que moussa les o salama, ba maman na biso, ba koka toujours koteka. Et tango wana to salaka fermeture avant Covid. Hein? Ba marché wana ezala ki déjà en place. Ba maman misusu nazo tanga neti bijaki ate kaka ba bijou. Azala ki déjà na mesa na e na marché oyote de ville fungola ki. Donc tokoki kotika ndeko ata moko na chômage te. Mais ba o ba kunda ma seke a meme na marché central. Oh, bah, kunda bataba mi bimba na marché central. En tout cas, nous sommes désolés pour eux. Bate kaka na bangidingongi te, bate kaka na singaloketo te, bate kaka na qualité à produit na yo, na ndengozo yambe la ba client. Client kolanda yo, esika nyoso yo ke, gouverneur atindi bango na malwe kate, atindi bango na bisika bikau kate, bazaka kana nzelo toke nileke zando. Moi, na bandel avant comme la zando. Akati saka lingwala te. Ceux qui bachon na lingwala. Ba diminue koutou distance ya client. Po aya ko somba. Boza na bachombo. Bo benga ba client. Kengai na uzala na rai. Benga client. Nga na kuzala na gambela. Client ou ya ebi ke mbisi na yo. Eza la kate oche makila na mato ya mbisi. Mbisi epola. Ce que j'ai mbisi ya fresh ya kitoko ayebi yorbi mama misi ate kaka mbisi ya kitoko la mbili boke okoli yango bi akolanda yo matendo mingi coordinateur to kati o coordinateur Germain Pundu bande ko bandi bo comprendre que tozana ebele ya mituna kasi
Toboma minde na ngonga po la télévision sur les temps. Merci de nous avoir suivis. Boko ba toujours kolanda programme ya kanek une télévision pe émission sur terrain bobo santé sur YouTube tozalis. Kanek une télévision betika sur terrain to pe bo s'abonner et belé na kanekin. Merci matondo mingi na binobanso.